wana nguma eza ozongisa nango mboka te eza ozongisa nango mboka te et puis bangando mpe bayi na bastratégie neti ya lelo te rigueur ezali neti ya lelo te ezali nango neti ya lelo te akomona mpe ozokima no atiki ne yo azosala ni kaka normal bato kako baza wana asali bango ti bokomi mpe na destination okiti na yo ntango mosusu mpe okiti obandi ntuti kota ya liboso ozongi kota nsima okoti susu yo tembe ozwi nazalaka moninga na yo te mpe nakotikala kaka kozala moninga na yo te Papi Gen tolobela vie makambo nyonso na maboko ya Papi Gen tolobela vie Papi Gen émission kitoko oyo ifo kolandaka mpona kopesa makambo yango toyebisi bino ke nazalaka moninga na yo te nakotikalaka mpe kozala moninga no te mpe tokosala mpe kopi te yozafa quoi ngai naza artiste donc voilà ça ne va pas non ngai shela mputu nazalaka moninga na yo te Papi Gen tolobela vie ngai shela mputu nazalaka moninga na yo te Papi Gen tolobela vie pe na kotikalaka jamais kozala moninga na yo donc tolobela nde vie Papi Gen toko Deyo Brondo nazalaka moninga na yo te mpe na kotikala mpe kozala moninga na yo te Papi Gen tolobela vie Gumu Chuchu Supu nazalaka moninga na yo te je suis pas ton ami nazalaka moninga na yo te Papi Gen tolobela vie Mr. Siatoli nazalaka moninga na yo te nazalaka moninga no te Papi Gen tolobela vie avec Adilo Dolé c'est le jeu c'est beau comme un deux journées nazalaka moninga na yo te nazalaka moninga na yo te 4 fois prêtre Washington, grand pays. Papi Gen, tolobela vie. Papi Gen, tolobela vie. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. L'homme pris d'envoi le mal de loin. Tolier Bango. Na pasi bino mbote bandeko bolandaka biso na tolobela vie officielle. Vraiment un grand merci. Na bino nyonso bato bolandaka biso. Masolo poto ezali conception oyo lelo yo so tali bien bakulu to baza ko se retrouver parce que nous va à chaque fois faut respecter bato ba mona. Alors lelo bato ba mona biso toza ko valoriser bango. Yo posa na ndaku. Tu as besoin d'expérience na yo. Ya o partager expérience na yo na biso na ba leki baza lelo ba iba pena o tambola. Voilà. Washington merci na yo. Merci na yo Washington. Merci na Eric Shimanoka, merci na Pilo Agostino. Il a dit, il a fait, il a promis, il a réalisé. Jean-Claude Mabazo. toujours merci na yo, merci na il paye des Gokao de London. Na mona ba mo Jerimo Mavandara wana. Venanga JC Zaïrois. La question bote belé parce que ba te belé ba oluka ba yeba Zaïrois. Donc ça émission mo su bo comprendre na tout ne peut Zaïrois makam susu. Voilà, donc Léon a invité na ngato meka ko sola, ndeko mbote. Un mot. Boni. Ouais, Kitoko, c'est le journaliste. Ouais, Nayambi Nani. Nayambi Prince Moplé Nadal. Prince Nani? Prince Moplé Nadal. Prince Moplé Nadal. Voilà, l'homme de l'album Temps Flamand, ou album Nanga. Ah. Oui, ah, ok. Oh. Prince Moplé Nadal. Ah. L'homme de l'album Temps Flamand. Ah, ok. Bon, tu as oublié le solo, il y a l'album. C'est quoi Moplé Nadal, on est là, Sani? Je vais expliquer, monsieur. Moplé Nadal, les a, bon, bah, sinon, kaka, toujours, parce que, Nabotamaki honoré. Moko, où est la popularité? Donc, d'où, au moins, comme il y a Moplé, parce que, les gens ont mutu moka kazana comme moi ils ont sonné netindengwana, yé ba obenga Mopélé. De Mopélé. Donc avec danser donc ba G de 6 ba G de D donc à Robetlo 6 malamoko ba G de D homme takala en tout cas donc très ba fanatique ya vieux wana na njili donc jour mo ngapé na beti 6
alba surnommé nga comme ya vie wana avec le temps il faut former comme mon play. OK. Nous avons un njili voilà combien moi njili na 3. Ah bon on a mon niveau là na 3. Fondro var voilà va na biso ah va na bino yena na quartier 2 osiko yo linga na bengo mo play Prince mo play Nadal ou Prince mo play comment Nadal ou mo play Nadal ouais mo play Nadal voilà bon Prince mo play Nadal na benga ko bongo hein et ça le bien oui ça arranger au bongo hein et ça lui bien OK voilà tango tala ka conception oyo ya masolo poto oto sala oyo et sala ko ndenge ni tango tala ngo sala ko ndenge ni bon et ça là nga bien ça ba nostalgie hein ozotala po ntango ndenge ezalaka la na ndenge ekomi lelo vraiment ba nostalgie esalaka bien OK yango yo mo mpe lelo décide lelo oyo okokabola mpe mwa expérience savoir wana na expérience oyo mona awa na bato voilà mais kaka kobisa biso sikoyo yo okoma poto na mbula nini bon nga nakomi poto na 86 na hiver donc nakomi na Orly donc eza na nzembo moko mpe na sala ya histoire yango bon nzembo yango napesaki vie na biso Chando mpona ayemba yango Bipoli donc malheureusement donc aza mpe sute donc atikalaki kozwa tante ya kokota studio na mpona nzembo yango événement nini osalaki par rapport ya événement nini omonaki par rapport à nzembo wana nasplikaki kaka nde nalongwaki kin betela biso yango kasi ezalaki ndenge nde nalongwaki kin nalongwe kin nazwi avion naketi Lisbonne nasalaki makambo na kuna na Kinshasa bon makambo esalama na wana na njili wana na njili parce na njili nyonso ezalaki donc oza na besoin ya passeport oza na njili oza na besoin ya billet avion donc ozonga jusqu'au saki démarche ndeni bon démarche nasoli na cousin nanga mo boye ya za sala ba démarche yango allez bazwini nga ba billet bazwini nga ba passe ba makambo tout ba visa nyonso baye batinga na njili pa na leki na koti na avion ti Lisbonne wana avion ni omataki wana air wana tap OK tap ya ba portugais eza koya na njili wana bana njili be bande kokenda bombala mo bando yamba mo France bo yo kende mba yo kende ki Lisbonne de bon circuit ezalaki ba période wana yango wana ya Lisbonne Lisboa Lisbonne pepele tosali escale wana tozwi avion mosusu ememi biso na France loti na Orly tokite na Orly parce que là okiti okomi mikili yango sikoyo nakiti nakomi na Orly nalakisi baplan na wana adima boye mbila moko gendarme abengani ngai zonga kuna obima te ngai me makambo nini le mwa batakita omo banini bon aire moko adéplacé nzele moko siko aye wana gendarme siko ya nzele aye nake na présente balipasa azwi yango atali nabimi de so ntango nabimi bavie nanga mibale baya kozwa nga bon batelami misika bazobanga quoi donc bayebaye déjà makambo ndenge ezalaki bazobanga est-ce kopesa mobulu est-ce bakolande ndenge nini doti bamoni nganga mpe namoni bango ntango nazopusa na vers bango mpe bazotambola nazolanda bango tie esika voiture na bango ezalaki tokoti babagage todémarre sikoyo ntango todémarre vi azoconduire me azobwaka lisu na rétroviseur mwa balule mpenza soki bambila bazolanda ti amoni rien pepele donc ye aza ova na niere tokomi tie mpa na ye na niere na niere wana baprésente nga baboki wana baye baboki esili direction Creil Creil ya ti nga na vie na nga mosusu Socrate
Socrate atiki nga tokei ti tozwi métro nani air wana toyezwa train le banguma ebandi nango nga air wana banguma ebandi nango air wana donc nguma métro ti place de Clichy place de atiki bino na nini awo kaka atiki na biso nani air kaka na ye sikoyo fo tokende po nake po il y a na air wana zaka na studio place pende za laité fallait que na créer place palais ali pala gaya OK siko na créer OK siko moyen que na créer siko nzela nini faut train nini to beti makolo ki to comme na libula métro nani air wana to métro to keiti place de Clichy place de Clichy to changer ti toyeti Barbès Barbès to changer susu toyeti Gare du Nord na nyoso no bosala na awusumba tikete nguma ngume bandi siko ayibisa yoni yo tunegete boto zo leka boni tunegete na tuni abino aero ezala ngo pepele na ba sac na na ba sac na bangando bazaki to kompe na Gare du Nord train ba train aero wana sikoyo pona kuma na baswar ba train air wana ba toute gare ngando pazati okana ti créer isu na nguma susu nguma ga donc ti créer to kompe créer kuna sikoyo beau frère mo aizo biso na voiture na gare ti pale pepele donc sikoyo donc ça dit yo donc ti le posa na créer ti lelo na zana créer donc yo poto no komo kwa maman na créer ti le posa na créer donc na comment na créer elle mon a bougé moi muki na bougé moi muki po moni poto ya air wana bat bazaki na bango mais mingi balai kaka na kati ba Paris ba kota ba créer bat bazalaki mais ba vie mingi pe anjili bazalaka na air wana mais ngasi oyo bamasa bazalaki ti bamasa siko bazalaki na Gones da foi moza na Gones wana bamasa bazalaka wana de ti ermo masa nga moko aya kuzwanga aya kuzwanga po fo magamba ba ubwaka banini aya kuzwanga ya zaza na Gones aya azwinga au place comme balakisa ko mama ubwaka je via l'action bon et zalaki nango mais kotango comme mubulu faut que bové OK faut que ça me sonne bové bon bové ba yoka je ko donc ba simba yi batu donc et comment il suspect côté wana babangi ba bien so de côté wana bakanga yi déjà batu ba olia yo tant ba olianga est-ce que côté mo ezali asika boye masa wana yebaka masa na atirwa sukama donc lelo azane mingi na kina pour développer makambo donc lelo pinda donc comment na l'art donc ça va faire na kini kuna donc ya adjunga to diene ti baren OK ren ti ren to nda boa kuna ren donc ren na Bretagne kuna na Bretagne ren na opende to kindaga nguma to beta nguma ti ren Rena botala yangwana préfecture yangwana ya batem na musika ya mela misika tenega yebsa bo na isika na kiti ya wala kula kutaka ko bateko ina mutu ndo baka oyesi ngai mo siba tunyo yende ndo baka nakuta ina mutu mona nzela voilà na komi donc ti na bois kipe na osenga ngunda tout ça ba ya minga pe ba salinga moi réception moi ya valable 1 mois waka na 86 wana wana na 86 wana ba salinga pa na bimi bo bien nga mo pa ya kala donc ebebaka yepe fala bandela donc na yepe sima kutu zaki toze bate donc yazo banga nga zo banga nani odie liboso ya binga na die liboso boso bebelinga ye musi ya zaza bonga na ke nazongi pepeli esimbi siwe komi tour na donc matagita o mazo lenga
donc ti assigné kaka obeta piano te babeta ko piano te air wana piano ezali te singa piano ele te air wana piano ezali te siko 600 ayepa kei ti biso mpe tozela kaka umeli biso me ndeni eske basimbi ekote wana te air moko tomona kaka ye wana azoya na sourire eleki de ye pasi resi affaire. Ok. Alors, yo boka combien de mitou pour abi sérieux na boka 4 mitou 5 mitou yo boka combien de mitou bwana zaka masa wana ye mta ba mitou bonga na mutu moko mais masa wana ya zaina ba mitou ebele ye ngeza ebulo na yango wana aza osala donc soit non réfléchissez peut-être. Bon, Bariva est pendant Nagansape si Bariva est. Bariva est. Mais c'est rien d'en révisser, bien sûr. Ah non, c'est rien d'en révisser pour piano zalaïti. Il y a un abamité belé donc il y a un bétane boulot. Boulot né comment y a mutu koto donc chercher ya osaranate donc ermoake boye donc aïba y pendant. Aïba ipena de boulot nezalega yango. Ok. Sikoyo bangu moyo wande ko beta. Wana na sauté mo muke mais tozonga na biso na maso na biso. Tango yo yeba ke na faut pas bako kan ozonga mboka. Esa ko ndeni. Tango yeba ke na nguma partir nguma pe ozonga mboka. Bon wana nguma eza ozonga sana mboka te. Eza ozonga sana mboka te et puis bangano pe ba ina ba stratégie neti ya lelo rigueur za neti ya lelo te ezai na neti ya lelo te ouais awo mono pe ozo kimano atikine yo azo sanika normal batuka ko bazawana sadi bango ti bokomi pe na destination okiti na yo tam supo kiti obandin tout kota liboso ozongi kota si okoti susu donc tu as une stratégie. Voilà. Si tu as eu komaki na créé yango sikoyo, tu as créé. Donc yo komaki. Ce que ezaki ndenge nini? Ezaki no viva ndenge nini na parler bayamba ki ndenge nini? Est-ce que vous melaki pour mingi koma ofa banganda yo ezaki ndenge nini? Peko bete optional sopo to ka pati bele bayamba ba suka suka akoma nanda kwa poa suka suka yaya bengana yo ezaki ndenge siko. Pois alors une histoire, comment une histoire. Ouais, tant on a comment ipina ba yamenga très kitoko, ba bois qui singai, ba mamtu, naezo res wana ya nini ya vert. Si banango un mois na zondi, ba pesinga res mo ezali neti orange boye. Na res wana sko na ina autorisation na ko yipe osala. Osala ouais. Ti ba siru wana pe bon ba kayango ezali mo mubulu. Bon, airmo na ngena beta bale. Na ngena beta bale. Na kreika wana ba joueur mo bazawana bamba mo buye. Roger Bamba abeta apeka na bakina na FCC ba équipe nini wana. Na moko ba obenge manjango. Manjango wana ba kala fo ba na bale na FCC ki ba imana. Ouais manjango imana ouais. Voilà. Manjango do zaki wana. Ye pas zaki wana. Obeta bale wana. Ya équipe mo ya deuxième division. Ya créé. Ezana deuxième division na R wana. Bon ngata on a ye ba manjango ba uti ko kende. Ba uti kende. Ba uti ko bima équipe quoi. Ba bima équipe, on dirait ba na Portugal. Ba na obeta na Portugal. Na bandi ba entraînement pe. Mais bon, au moins il bale ya R wana, ezana il bale lerti. Ezao futati. Ya futati. Ti Nathalie ga bo ba ki. Donc ça peut jouer na kini. Bon na kini na obeta na ba quartier. Baba ba quartier. Ezana na joueur mo boye akota na vita na ranza Zambia ba joueur mo ando. Ba ko mo ando Zambia. Mais bon biso na quartier to benge Gustave. To beta na babale ba bankanu kanu ya vita. Aïe défenseur na vita wana seria ba mutufuila ba bubutaka tout ça. Bobo. To beta na bala quartier mais bango bazwa ki chance ba ke beta na l'équipe amine no ba vita donc alokei sikoyo okay go
koluka baso ça dit OK ko solliciter équipe pour beta basi yo pe na solliciter bazunga pe na bani ba entraînement mais na mona ba kin na tiki ba difficulté donc il faut il faut même de kota l'armo ya moins rapide ti ba isi na linga cop mo boye ya kayu na ba masa wana ga bwana ba masa na ga ya gones pour bananji bagi belé kuna na gones de même famille Simba fils nanjili banane pe bazaraki wana tout ça bon ti hermo na mo ki m'entraînement na kena beti mo boulot vous avez un boulot mon hermo par jour bako paye bon ti hermo na zo mona bale bazo te singa ka l'art penza l'art mezati ati na robaye na tiki na nga bale na continue boulot wana na connait boulot wana na mozo moi ba likonda donc ti na tiel na boulot mais babi kalezaki ba patron de bande ko luka batu ba ya kosala bongo yo mo luka su boulot ndene parce que babi kala boulot ne mtanda luka batu mais ce que yo ndo luka su boulot ndene ezaki ndenge wana mais bato yo oyo bayiba miti bonga na ba ima ba miti nga nchiko na sai na kin ezalaki natanga une école agricole bon omoni siko que agriculture awa eza plus mécanisé donc faut ba tracteur ba nini bon tozwaki ma formation wana te ko sana ba tracteur donc c'est tchenga ba difficulté moyenne que ne sala ngo ezate et puis pe ko sala ngo faut que indépendant na bamboka na bamboka penza bon donc natalaki moyen kati nde boulot mo mona na ki na on ça boulot ngo bon erwan ezali ba nini ba prospectus quoi ezali nango facile ba pesi au plan kende boulot manzeta etika manzeta voilà te dis moi là la personne to beta boulot ana tamsuna na fin journée wakati lola na voilà mais est-ce que au continue est-ce que monde ya nguma wana to combien pour rechercher te na connait ka monde ya nguma oh monde nguma période mo pe yo jamais sombatiki to pe en tout cas période on a rien to pe est-ce que arrivé période moko période moko bon na sala guité na yaki kota ba Strasbourg Saint-Denis wana pa na komi pena na taliboye vide mutazati wana peso res nanga etoboki fona renouvelant wana kuna zana na res oya ver wana na go salati bon na beta nguma il fallait na bima na Strasbourg Saint-Denis mais ce que ba bibende wana kangama donc na kota na se na bima ta na hotel mangabwe mbila bibende ba tata Strasbourg Saint-Denis mbila denga bia nga isili po mikolo na ba buila ka masa mo boye batindika kai nga bia abula ka makana na mamanguma nguma azai pe na docteur nga bia ngai isili nazonga akini atalinga identité na bisi ni nango le sango ya ver wana itoboka déjà wana na nini na 86 86 wana wana tokumba 80 non 86 kaka 80 pona ya na ba février ba hiver wana so tokomi ba été boye wana na vitesse ya ko tambo déjà ba créer mo ti ba koto oui bon allez la PCRS atali abi mais non mais oyo eza expiré donc azo singa faut que no que ko renouveler ngo ala bengani ngai na bima ngai la big la diwa na bi chance na bi ki pona mona ki mage netike ba ko kanganga ba ke nanga kini pe maramo na bi ka ndenge wana donc ti na yozo oya ya orange wana
Evandisi Masolo. Evandisi Masolo. Na ezo pe boulot mo ya bâtiment. Na mo sala boulot na ya bâtiment. Donc ti bon ko pango côté bon boulot on doit salasko et répondre na besoin o falo ça na Kinshasa. Si. Bon, il fallait qu'on ravitaille. Pour ravitailler les parents batika là. Si, talaka. Donc on peut chaque fin du mois. Bon les gars chaque mois au logo ou tous les 2 mois. Ça dépend. Ouais. Avant de passer Rwanda, si manango, tu chambre na ba massa mo boy. Na lungu wana toke na ba massa wana. Ti sima na yo benda pe eloko na ngai moko moi studio na ngai kana créé na wana si on a créé mais na mboka moi kama na créé ni combien motateur et kama na créé motateur na vandi wana un an allez na ozo mumu boye bon ti photo sangana na momiango non, j'ai mon ya mundele. Ya mundele pour bisikana baseti passe. Série wana baseti passe. Oh, ya solo. Baseti passe. Donc en tout cas ba mumba imiti. Yo pendant ça mulongo côté ba ça. Alors que je pense que ça. Ouais. Ba côté ba ça mulongo. Oza tourna nga tourna. Bon ngana zo nga nazo na mumu. Zo mundele na, zo mundele la. O boy kutu bakamba papa mbe. Ngana nazo. Nazo na mundele. Toujours ça nae donc nati ndengi toujours qui peut parler. Allez, tu vas ne peut parler moko. Donc ma me démarrer na bien quoi. OK. Voilà, sikoyo monde coopération kotate. Bon monde coopération wana sikoyo monde coopération za ki me ngana na banga kyango. Na ngeko kotate. Ozana bateau baza oyo, ozana bateau oyo ba osala cop. Si, donc, neti vient nga azana mangamwana. Vient nga azana monde cop. Vient nga Socrate. Ya azana monde cop. Socrate maninga. Socrate Mayala. Mayala, OK. Socrate Mayala. Ya za osana cop. Ozomona bon. Elo na mona afo cop mo azongi na me mo bumba suye lubwa. Mona bimi. Abaneli zu cop ba suye lubwa. Donc les aïkla na bango bazai moi batubele quoi. OK. Ce que somme ta continue beaucoup c'est quand ni donc bino fubo ki boka récupérer bilo on a parlé bani bon moi si donc c'est quand la mi bal presque. Mais c'est wana ba baza trop te ba momi ba lai kaka ba momi ya batu donc mutu abingisa momi na ye bazozala ki ba momi pena Usogi ba bengsi momo un mois c'est trop. Azu déjà Jona Nenga zo yana déjà des propositions za ikala. Petite sœur azo ya boy ba jo baza déjà. Po bazo zela. Ba mu baza rare. Ouais. Ba mindele kaka. OK. Siko lisolo ndako poa yo obuka pe. Bon lisolo ndako poa ngana bukati ngana bukati babukela bo babukela nga pete mais nazoeba mo na longwe gones na ke na nazongi krei bo bamasa moko siko bazongi parler ya poa ba bamasa ngo bazongi parler poa alti na ke pana bango tu vas na bango pe wana na Monseni ezali na port de Clignancourt na Monseni impasse moko ezali na Monseni na Clignancourt wana pale moko po ezalaki wana tozopema wana badonfumu tu badonfumu akenda donfumu faza na ye peut-être alongwa Paris mais azaka bandinga ya Paris donfumu ali azaine na kin na si sazonga. OK. Donc pala po yo vanda ka yango. Pala po ya una vanda yango no. Bon, mo tozaki belé na kati. Donc tozaki belé. Allez, mo na monika moitié na replier na sucre. Nde na replier ikrai.
après na saraso na motateur après na zone sous créé no tilelo. Ok, voilà. Si comme quand on a biso batuni yokutaka ya kala na créé batuni yokutaka wana. Bon, batu po ba Holanda biso batu yokutaka na créé ya kala. Bon, na créé batu yokutaka na créé. Bon, lelo mingi ve baza soutien. Ah ok. Mingi baza soutien na bato on a kutaka. Mais moi na bazali. Moi na bali mais bon bazali pe batu moko baza ma popularité. Na otanga bakomo mais batu ba oyi ba bango pimati. Mais neti nazo baté so na ba 87 ba 87 ou ba 88. Toujours il y a je crois faisait entre Pirefit ou Sarcelles. Donc battement bazaki wana na parlant pourquoi. Donc nabi pété ceux qui Jean-Paul Ngambe pas à Ozala wana. Mais Jean-Paul Ngambe nabi à Paris. OK. Donc il y a zaida makambo wana. Yani ya buka parler. Kobuka wa parler. Kobuka wa parler, kopesa. Voilà, wa vile mzonema. Donc ceux qui peut na faut pas peu mutabuki na ndenge na ye yeso arrivé aoya achelo mabengani ya récupérer pale soka yoki ka pale mo kuna mutu mo azo ya botoli botoli yango pe a récupérer pale apesi na batu na ye mais c'est vraiment dans chalua sirwana aza o chalua a chalua ngau na zo ba omoni na air wana pe téléphone ezati ouais. Bon, téléphone moi sumbela ibimi na tel endroit. Neti téléphone moi ibimara ya fait na epeso grand frère ou petit frère na. Ba côté il goes à soit Sarcelles ou Pirefit. Na kenda pe kuna pona na kebenga kini. Komi to va na biso pa ale air moko yepe avene. Botango avene air moko mutune moko pe avene. Bon, bah quitte ici au place au vendre sur les autres. Atalanga boue. Tellement à quitte one. Bon, Nathalie Angabi, sur na beau tellement awa. Na mona déjà position zoaki, il y a bien ti. Na oza one bien giflé ou bien. Na tela minanga kaka. Allez, avant ti mutune wana. Oh, donc yo va la quitte SB tellement. Na tellement. Après, la Simano, tu l'as été, la salle. Non, moi, on a tout net. Na comprendre, regarde. Bon, ndebe na télé wana e botenga baner ay mo pe na bimi na kenanga do na téléphone a souté na bimi na kenanga ndekone kutu frère ne mo bon ça que ma bien thème comment on t'aime ça kolobo moi pas ça là exact na kenanga na kenanga tilwa na ya tilwa na ye ti jour mo kaka bon siko air moko to ke beta babali na ba terrain ba sanwa tournoi mo ezaka na to beta na sanwa bon jour mo nga kenda te wara to beta na ba malubanga joueur mo bo azaka na ngantana bilima bon jour ngo so nga na diaka te na yo kaka ba ewe tsanga ki basala yi bagarre na Jean-Paul Ngambe Maître John. Ok. Zorago, Maître John, Betty Jean-Paul Mabe. Tout qui est donc ici, les Arabes na ébisé ceux qui va vendredi, va samedi, boye. Bon. Si manango, ba naranza ba lundi, nango ba mardi, nani yo, on a Maître John. A quitté les sous bakota sur ba Sarcelles ou Pirefit à quel lugar lisusu babunda lisusu bon bon a Betty Porte Fongli Porte à mona nani Maître John c'est bon ceux qui jouent à mona neti zalaki il y a par hasard to go bandel
Oh. Ah. Bon. Ah. Jean-Paul Ataliara, déjà n'engaza na ilongi, eza déjà ba mabibi wana nanu, esilité ba kovimba banini. Ah. Mais so wana beti so wana danser. Aboyi. Aboyi, Maître John P, abeti dentura kena. Donc en demi ce défaite pendant demi défaite. Oh. Ah. En demi défaite. Wale zaidi solo no boyoka kito zaidi makambo yebo. Eza pina ndenge wana. Mututu ayebi ke Jean-Paul Ngambe muta silisaye na ba période wana eza nani Maître John. Mais ba lo bango te boso lo bio wa zeta major. Ah bon omoni nga na lobi omoni na lobi atelem sanga jana kiti. Ah ba méchant wana. Ah atelem sanga jana kiti. Ah donc na sepela na ngoti. Non mais il y a l'état photo ça. Ah l'état mais ce que si kana ba botula yelu yalu. Donc atira sous l'état c'est maman Maître John. Allez maman allez yo maman allez pesi na position no benanga na muta Maître John. Ah casse sigo. Bon omoni na matete et salami deux fois. Mbara liboso zalaki nani sportif mo pe susu na matete kaka. Nani oyo comment on kimi azai boxer na matete wana azai pembe boye aucha ten na kansape na mwa pembe ne abotama ozo ba ete na matete boxer petit pour mate non makufa pe akufa pe lobaka ba komela avana mikili na odie ba beach na okene Brazza na Brazza yesu ko ndenge ga sportif ali bamboshe na beach wana pour ça la sécurité wana jour mo mona nga na zo kinena kota la bato abenga ngai pa betanga ba wani na poitrine abotulanga mo ba bilo na zaina bon na Sarbonne tamakasi na koti na ngaka na traverser bon na poto awa na sanwaka kuna ka to bita babali ye pa yaki kota la match wana nga poto nazo yamba ermo kaka trouble to mona bagarre match katani to ke otala boye nani le maître moboy le mabe na yesu koyo esobe ko esobe bagarre ya danser bagarre ya danser donc maître wale mabe atambuza su na ndenge moya osana te non yo sepeli bavangenga lisusu bavangenga lisusu donc ti sangwe panzani erwana ba téléphone penze zakate mais ba téléphone nga ba parler wana sangwe panzani ke ba suisse songi ya poto suwe sali soni po ala iso moni penza avimba isobe avimba akimi Paris ake Belgique Belgique sangwe komi ala baye kaka azo avion kin le soni quoi kin nde pa inda kin nande pa inda odai. Voilà. Alors yo yaka poto siko pour vendre na mikili to yaka pour zonga bonga na ya poto pona zonga nanga na sala ta baba 1 an na zui mo fomoko na zongi nanga nde to amona kaka baziane belé bazaka kozonga baziane belé o biso to amona ba ozonga na banjili wana basiru wana oyo nga na mona bazongaka do tozaka na donner ndangi oyo nani evoluka yemba donner ndangi tozali na donner ndangi tozali na bazite na bamputu de bango penza donki bayemba bango te na banzembo mais bazali très connu parce que nanjili ba marka nanjili ba pesa ba tuposa ya poto nani na José Wanduka zite na putu na José Wanduka si autant ba bakitaka allez seri yango pe
José Wanduka pas kitaki. José Wanduka pas kiti. Ba centre Miradora. Ba kiti pe. Ah. Ngana moni. Wanduka lia ba mutu apparemment. Hein? Babi José Wanduka lia ba mutu on a caché tout dit lolo. Ya za na caché tout dit lolo. Aina caché tout dit lolo. Mais bon na air wana sozo mona ngape sko fiti parisien. Toza jana ba kansa ya mamoto. Oh, qui n'est pas passé te Mirador à vacances ya mamoto. Donc ils allaient déjà. Aux hommes on a donc Bariko Koveri. Oh, yo potemi no couloir. Ah si si. Oh. Si Bariko Koveri. Je suis en tout cas so ya bu na njili wana ya zaki ba. Pesa mbote. Ya bisa ebe na pesa mbote. Bon yo noko yo pusa. Azaina kashi de lilo. Mais et vacances ya mamoto ezaki eloko pe ya à l'époque, hein? À l'époque, ouais. Les Arabes ont cette Miradora. Ils ont oh. Ils ont en tout cas, quand ça y a ma moto, 10 personnes étaient là. Oh. 10 personnes étaient. Banjil Baolando, mambozo. Baolanda ko, Baolanda 10 personnes étaient. Donc Nanjili, ils allaient kaka ngai na nani na cette Miradora. Na quand ça y a ma moto. Après tozoka. Kinkesi razobile là, je suis tout à cancer à ma moto, bah y a l'engos, bah cancer à ma moto. Aux hommes on a donc 10 n'andimite que cocaïne na kin. Ok. Griffe wana. Boyo zo ngwa. Hein? Boyo kami kito zo ngwa. Ah bokasi nga nani vient nga za bois klangati. Socrate Mayala. Donc lelo Socrate bateau France. Ah. De ya za bois klanga donc ba griffe wa Bariko Koveri na moment ana nazala ngo déjà Bariko ko ba chemise à boulevard nyonso zalaka. OK ozomona donc elogino bomona donc au monde oza mtamaka mbonate menzo ndo za danger. Non bon na longwa la miliango na longwa la miliango mais erwana nazalaka. OK. Parce que là, comme un poteau, on a un monde qui a un djinn, donc ça dit prêtre, on a un djinn qui est sérieux. Tu as un qui a 86 ans. Ah, mais bon, bazalaki moi belé kaka. Balai moi belé. Toi il a ba les blancs. Toi il a ba les blancs, toi il a ba dajo. Dajo ngoyi là. Dajo Bitani. Ah ok. Ah on voit là ça aïna et calabinde. Ah so ok na association au monde hein. Ah za une association. Place ba via Joku. Oui oui. Donc toi ina ba Sami Mwela, tu zaina ba to dugure. Bazala ga ebele. Oli pompo. Bazala ki ebele. Ba sisi selenge. Bazai ga beli. Donc bango penza. Nous tout monter go no bisaneti ya ko fe ba zaite. Keneti yem tazo ko fe ba Nanjili nazadi mtaliboso Nanjili. To ina ba zité donc ba putu ba vie donner ndang. Po vie donner ndang. Yenzo tourner za ineti ilamba déjà. Donc Bogard ya osarate. On dirait que Elvis Presley. Au hôtel, manon ndenge nini, mais il y a une beauté na ekaka. Na moi mutu ya rolata, yo mozo mona aki. Au kokate. Ouais. Ozo mona donc. OK, voilà. Donc on a pour la toi c'est ça. Et je crois que Boyoki Ndekonabiso Moplé Nadal. Prince Moplé Nadal. Alors message ni relancer ce qu'on a battu au Hollande biso pour tout le monde qui n'a pas malé malé. Message nous lancer un battu au Hollande biso pour tout le béla sur album. Bon na rosa moi rectification moi parce que na la émission mon bossala qui na JP Mandiang je crois. Ouais JP Mandiang ouais qui c'est qui tire. Donc l'émission ngo il a lobayi que Simon Gimbangu abotati. Bon. Na comprendre na comprendre ponga na bisi mbangu abuta. Oh c'est vrai? Ah oui. Ah bon? Le bana doyo comme ça. Le bana doyo quoi. Na bisi mbangu abuta le bana wana ba kisolokele ba dialungana ba diangenda ba fils biologique na ba fils ma biologique. Ils ont ba preuve.
Hein? Ils ont preuve. Ah. Bon. Au moins, les arbres marambou, et les cas, na ba 1921. Ba 1921, na Zaragiti. Yépe à Zaragiti. Nga na tout na père na biso. Père na nga botama en 1924. Père na nga habillé pe ba betle lisolo. Pour na 1924, mambesam na 21, do ya Zaragiti. Ouais, donc à Zaragiti. Bon. Sikoyo bango moko oyo ke tozolo baki, oyo ke yazo baki bana na iti. Mais bango mo bazo batata na bango simu bango. Mais yo ndongo za boy. Oyebi tata na mama na yo. Est-ce que vous tika bango? OK pour nano tata mo ka okumisaka. O aza o yaza biologique ta bota ote. Mais non. Pour ce yo qui sorokele yaza o batata na ye simo kimbango. Maman na ye au mari mulu. Ozomona. Mais problème les gars ezarani. Maman na mari mulu azalaka na mobali mususu. Baboti na ye mwana moko. Mobali yango aye kokufa. Tango akufi nde bazwaka Simo Kimbangu azalaki je pense mwana kazi ya tata wana neve na ye nde so bazwaka ye po abala sikoyo mama wana mama mari mulu de moi ça noko na ye bon je pense que ça là neti aboya mais après ezalaki ndenge wana allez bakomi vivre ensemble. Nde esika wana baye kobota kisolokele baboti dia lungana baboti dia ngenda baye kobota na mwana mo susu boye mwana ngonde akufa tango abota maka awumela ite akufa mais tango mwana ngo abota maka ndengi toyokaka parce que omoni ba histoire na biso mingi ekoma mati toyoka ngo mutabeti lisolo toyebila ngo ndengo wana mwana na tango abotamaka kobotamaka boti mwana lobi ndo awumelaka te akufaki ndo batieli bana misato wana ozomona soko olandi papa dia ngenda alobaki tata na ye Simo Kimbangu nani dialunga na ndenge moko isolokele ndenge moko yoza muta Kimbangisi naza mutu ya Kimbangisi c'est-à-dire que prophète Kimbangu aza prophète ya biso tout bato RDC aza de biso tout omoni chez ba musulman musulman to oyeb sa OK prophète nae Mohamed ozomona donc bango tout baza ba musulman ozomona donne biso pe Kimbangu prophète na biso tout wana biso ba Kimbangisi mais to koye bango penati OK donc eza ndenge wana voilà donc bon moi zo ba Simo Kimbangu baza mutango mais non Simo Kimbangu ndenge to ebelié aza musingombe OK to ebi Simo Kimbangu musingombe bon moi ba confusion musuneti ya ba kombo na yokaki moi alobiki tata ya Simo Kimbangu komo na ye kuyena alobaki kuyena mais non tata Simo Kimbangu kuyena te mais kuyela kuyena so eza komo matando kuyela eza komo ya babisingombe ozomona donc nayebi te ye ayebi lango ndenge nini ke Simo Kimbangu motandu Simo Kimbangu abota te non Simo Kimbangu omoni na prophétie badumi bayeba yango te na prophétie Simo Kimbangu bamindele bareperaka ye déjà banda kala ke moto oyo aosala makambo aoréveille peuple de photo kanga ye po mindele pe bana bamaye na bango ya mystique donc il faut bakanga ye po baétouffer œuvre na ye aloba te alors Simo Kimbangu comme ayeba baokanga ye il fallait abota même ata bakangi ye œuvre ekotikala na bana na ye baminde bamona atokangi ye esili or ke ça changeaki ekendeki na bana
a transmettre na bana yango moni le temps abota allez atili ba mindele distraction pona ba bosa na ye ateli bango guerre oyo toka ya kalawana ya 14 18 guerre tango bandi na 1914 ye na 1914 aboti kisolokeli na 1916 aboti papa dia lungana na 1918 aboti papa dia ngenda guerre pesili allez tango guerre esili besprit na bango tango ezongi na 1921 esika bayokanga ye bakene 30 ans na boloko na kasa pakuna bana bakota balubumbashi kote wana omoni histoire ndenge ezalaki do ifala bota nano ok les apes bana voilà donc message est passé alors pour tout ça na biso avec les JP mandiango pour Hollande biso donc il y a pas de débat donc il y a un débat donc mon collègue c'est un débat tout benga yo ouais album na yo on titre non contre combien écoute album temps flamand temps flamand ça qu'on a pas moyen na ba avec un producteur tout travaillant yo moko ba propre frère bon producteur ma azalagité bon au départ titre moko na kalomoni ba single les awa nango o sa titre moko na sola na papa wemba papa wemba bon il fallait papa wemba mto ayimbango nzembo ngo pesa na kati album titre nango nzembo elbusu na utsa papa wemba ndimaka ayimbango asepla nango mais à poser des conditions soit producteur na producteur a son producteur ayembi atili biso loko bon ce producteur azate ye monka osama amnoso ya production ayembi yango et bon après to solola pona côté côté likonda bon ngata on akendaka batwa balobi lobi mama be oh omela yo tout ça boy bon ngape na bangi nde na vanda bon a regretté lelo il fallait na pesa ndenge ne sonia o lekila kaka mais nous dans la référence pour nga que na komela pe papa mba ndenge Félix Wazé quoi alobaka pe lelo akomela papa mba ndenge ba misusu pe balobaka donc na moerer mo esalamanga na part na ngai yango makambo esalamanga te mais sinon papa mba ndimaka ayemba nzembo à produire on peut si le font mais c'est quoi promotion on ça no promotion te bon si go na question na yo producteur pour na ça l'album on producteur azalaite donc ba moyen nga mo kaka na koti des studios na futi ba musicien on a Lucien Ayembela qui yo donc on a vu biso Kantani Boma oui donc ba imbaki ouais donc ba imbaki omoni bana ba voix ito quoi c'est ça donc ba voix na bango esali ma et embellir ma ba et embellir ba nzembo OK ouais alors oh tu quel biso oui voilà merci beaucoup Tokom na suka pesa moi deux personnes en botte donc bon album bakozwango et pas Diego musique ça et pas na sous la bleta na marcade na marcade et na sous la bleta disquaire mo pas awana na numéro 47 je crois ayepe aza na album temps flamand na osengaka ka na bon bato oyo balandaka musique na ngai s'abonner na chaîne YouTube na ngai Prince Moplay Nadal batia ba j'aime bon album bakozwango pe na ba plateforme nyonso eza nango donc ekozala bien ya banzembo ya lingala donc esalami mpona biso congolais quoi OK voilà mais opesa bato mbote te bambote oui oza nango mais constant na sali bato bazosomba bango mingi eza bétranger OK or que esalami ma mpona bacongolais mpo eyembami na lingala mpona bacongomani omoni bachanteur minene baza wana comme bavieni boma nani baluciana de mingongo
Donc vieux Chando Pepe Poli. Attire un peu moins trace, mais à civilisation. Mais moi, fois na Isali, dans un moment. Mais bon, après, maladie à Ozoye, nani. Kenda Geza, vrai album, mais ça 10 titres. La mélodie est bien, quoi. La mélodie nanga. De Boyo Kango, vous allez déçuter. Voilà, tout ça, n'a pas moi, tu m'as vite fait. Bon, pour na bambote, na opé ça mbote na kiss qui sombe. Kiss qui sombe. Vient nanga Lili Libandi. Mbote na yo. Mbote lisusu na Solondinga. Solondinga de Beri Matufwana. Cyril Mandiangu na Liège. June Estabala na Bridge. Na habite nani so atiali na bosani. Viens nga Sony. Sony. De wana bina bayoka album temps flamand basomba yango. Voilà, donc merci Nabino Bandeko Bolandibiso, merci na passage nayo, merci Bandeko Bolandibiso, je crois que on continue tout nous sous Prince Moplé Nadal. Voilà, donc d'ici là, Botika Madame, tout le bel vie. Namaboko chérie Moïse Mbala, Kennedy Mbala de Paris. Boni lisusu okanga kanda katia bolingo aswera ko bondelo zongisa bolingo oyesila kite. Baron Mbala Sandrine na Sengal, Kimbenza. Lelo yokeyo André Ntsumbu. Lelo yokeyo chérie ya mama andi nani alula yote Rosa di Rosa. Nani alula yote na kitoko na yo. Nasengaki na nzambe potoba na seko na bondelaki makasi aswe ya mama Marc Makalato professeur nakotaki banda kwa nzambe nyonso ya mokili na bondelaki makasi aswe ya mama Gina Kiakou na Paris Nies Mateus na Paris nani alula yote Germain Mambuya nani alula yote na kitoko na yo nasengaki na nzambe potovanda seko na bondelaki makasi asre ya mama Ambro Jenny Dikengele Elembala le géant de Paris nakotaki banda kwa nzambe nyonso ya mokili na bondelaki makasi asre ya mama Noëlla Kunga de Bundes Didier Mozinga de Francfort Alexis Mouzé Ontar Jean-Marie Soba de Londres Franck Massaka de Zurich, Chabani Manuel Mac, Gisèle Nyengetan, Karine Yengaboule, Mwana Paris, Chifa Kamba di Malela, Ado Senga di Sengomoka, Edo Ziola na Suisse, Patrick Luzolo de Genève, Mokili Anzambe makambo malekio, Mokili Anzambe makambo malekio, Mokili Anzambe epa ya kendanga ya wama wana motema nzambe mokili ya nzambe makambo malekio Jimé Chapa de Paris, Antonio de Mavakala, Lando Kunga de Jena, Spaniel Dombassi, Géo Kisunga de Géo, Taziro Tazimambo.